Majorité asali, c'est normal, hein? Baza uni, hein? Baza na un mot, hein? Bango nyonso baza même mot, bazoloba dialogue moko. Na opposition mpe basala de même, babimisa opposant moko mpona bango nyonso, jamais bazala dispersé, parce que na politique, so boza uni te, boza baperdant, boza baperdant, hein? Boza baperdant. Bongo mpona candidature ya Jean-Pierre Bemba, bazo eza na doute parce que azalaki na pays te. Babi selon la loi, il fallait asala une année na mboka mpo aza éligible. Mpona Jean-Pierre Bemba, azalaki na mboka te, mais asilisi peine na ye. Selon constitution, faut azala afai na mboka pendant une année au moins po azala éligible. Ndenge constitution elobi, est-ce que eza bongo? C'est ce qu'ils disent. Non, pas ce qu'ils disent. Est-ce que na constitution eza bongo? Eza bongo? Ah, soki eza bongo, constitution ezali lokola bible, hein? Soki eza bongo, ah, ndenge constitution elobi, balanda bongo. Par rapport à la machine à voter, doute ezali, babi machine à voler. Voter, il faut ba se mettre d'accord bango nyonso, opposition na majorité. So ba se mettre d'accord te, eza impossible. Jamais CENI a s'imposer sans que ba se mettre d'accord les deux camps, majorité na opposition. Ye CENI aza na milieu, hein? Donc aza ni à gauche ni à droite. Donc il faut azala na un mot à dire ya opposition, na un mot à dire ya majorité. Ah, autour ya les deux partis wana nde ye CENI sikoyo asali oyo les deux partis oyo bakoyokana basala. Esanti bato ya opposition baboya machine parce que bamonaki bakogagner baélection te, processus baotarder yango. Mais ye opposition déjà, machine déjà ebandaki depuis, hein? Bazoloba kaka, bazoloba kaka, mais machine ezosala kaka, bamachine yango ezali kaka ezosala, bamachine ezosala, tozokende kaka au jour au jour, tozolala, tozolamuka, bazoloba kaka machine, bapose bacandidature, bazoloba machine, mais tozokende sikoyo. Lere tokokóma le 23 nde jour wana sikoyo bakolobaka tokosala te. Ozomona te ke ezopose problème. Donc il a fallu bapose bapréalable nyonso tout bien avant bas'engager. Sikoyo bos'engager, après bozopesa baraison ke oyo machine, machine, ozomona. Eza machine à voler. Ah, mais non, mais machine à voler, mais oui, hein? Même machine à voler, mais avant on s'engager, il fallait poser déjà les préalables bien avant. Ozo comprendre? Yo os'engager, après obanda opose bapréalable sikoyo, hein? Est ce que selon yo, élection vraiment ezala na le 23 décembre? Soki ekozala? Ndenge ozomona. Ndenge nazomonela, baza kopose bapréalable oyo le camp mosusu kuna baza d'accord te, camp baza d'accord te. Donc eza impossible élection ezala, parce que soki base mettre d'accord te sikoyo, parce que biso bapeuple toza na biso pour rien, bato nde tokovote. Sikoyo bato wana, bango nde bato baza ba lokola terrain football, bango baza ba bajoueur. Soki bango babeti, baboyi kobeta, bongo biso sikoyo basupporter tokovanda kaka bango, tokobimisa terrain pamba, ozomona. Souffrance ezopersiste. Sikoyo tosala nini? Eleki souffrance ebandi lelo te, tozokende kaka souffrance, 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 souffrance. Donc to, mais tozosouffrir, tozosouffrir, tozosouffrir. Sikoyo banani bazofaire souffrir biso? Bapoliticien. Ah, mais oui, parce que lobi tomonaki bapoliticien mosusu bazalaki na opposition: o biso baopposant, o biso baopposant, o biso baopposant. Sikoyo lelo base trouve wapi? Ah, ndenge moko mpe ebele ntango mosusu mpe oyo baza kaka bazopose bacandidature présidentielle to bazobibimisa oyo baza baopposant, ti lobi tokomona bango baza so baopposant te, bakomi na bango na ka majorité. Mbongo eza eloko mosusu, aleki. Bazosomba bango. Ah, bazosomba bango, mbongo eza eloko mosusu. Nani nga so namoni mbongo nasali. Okei. Nakei. Naluka mbongo. Na candidature ya Jean Paul Mbemba biso tolingi ye. Population ndeti nga naza population nalingi ye. Nalingi na ngai ye. Te nalingi ye vraiment mpo azala lokola moto nyonso to ndenge apasse na présidence. Ye mpe azala akamba biso mpo aza mwana mboka. Te. Nayebi te me nalingi ye kaka, nayebi kaka aza mwana mboka, nalingi ye kaka. Te nga nalingi kaka Jean Paul Mbemba. Ah, Jean Paul. Eh? Jean Paul Mbemba. Eh. Bongo te. Sikoyo oyebisa biso nano. Ah. Eh, machine à voter ba ba Jean Pierre Bemba baboyi yango. Yo olobi ni mpo machine à voter? Biso ndeti ngai na mwana Congo biloko wana tolingi yango te. Bolingi évolution te? Tolingi, toza na besoin évolution, mais to évolution na biso tolingi yango ezala elongo na Jean Paul Mbemba. C'est ça. Nasuki wana. Jean Pierre Mbemba po afandi na na Congo te une année mais nazo comprendre te Claude Nanga so colonel Nanga makambo nini oyo bango bazoluka na kati ya mboka oyo po moto tu oyo aza être congolais il faut postuler sikoyo bokoma koboya bamisusu bolinga bamisusu ezalaka ndenge nini baboya Jean mpo na nini so baboyi Jean ekosimba te mpo biso toza na posa na ye ayela biso na mboka ameka koinfluire biso implice mpo bato oyo topesaki confiance tozwi ata implice te ekosimba te. Tozobeta so lisolo ya machine à voter, bato ya opposition baboya machine à voter. Awa bato ya majorité babi te déjà tobimisi mbongo ebele mpona machine à voter wana tokeka na baélection machine à voter manisi bato ya opposition baobanga. Te biso na opposition tobanga te mpo nga na opposition te na gouvernement te. Olobi bino opposition. Ah bon, ça va, biso opposition. Na kati na mokuse mpo so na bino naloba ke oyo te na opposition te nakosi. O comprendre? Biso oza na opposition. Sikoyo baloba ke machine à voter. Machine à voter wana eloko basali kuna toyebi te. Partout na monde entier tozomona machine à voter eyosala ba trucage même na Kenya. Tomonaki yango banilaki élection mpona machine à voter. Bon sikoyo awa kaka na Congo bandima machine à voter mpo na nini? Tokondima yango te, ata une minute ya machine à voter tokondima yango te. Mais nde mpe boboya yango ozomona te ke élection ekorate koma tosango na 2023. 2023 mais tokosala transition ça y est. Wana selon loi nini? Selon loi nini? Soki selon loi nini? Bango moko kati na bango bayebi eloko nini tokoloba. Bayebi te. Bayebi na bango te. Bayebi te. Sikoyo biso ondimi baponami. Sikoyo bino bolinga maponami yango bokomoyela biso machine à voter. Eya kala bato nyonso deya bondimaka yango. Na Angola awa awa ntango bavotaki bavotaki na machine à voter. To na RDC. Te. Angola kote kote pena pays oyo elakisi démocratie na yango. Mais ah pe tolakisi démocratie, to respecter démocratie ya lokuta. Bino nde boboya respecter constitution. Te toboya te. Tozoboya te na koma Nzambe oyo asali. Problème ya candidature balakisi bino ke batie na bango te. Bon biso na opposition totie te. Totie mpe ba candidature. Ebele. Ebele. Bokozwa te mpo boye na ba candidat ebele. Oh, ebonga te tona bakanda ebele bakosangana bomoko bakosala eloko mo moko quand 3 mois 3 mois eza eloko te omoni 3 mois na lemso bino bomona mokie mais moto asanganaka ata na jour moko asangani toza sire mpo na opposition toza sire mpo Félix aza wana Jean aza wana Martin Fayulu aza Kamere ah, douteuse Kamere pe aza te douteuse douteuse ye azaka mutu na bango ah, aza mutu na bango Kamere ah pardon wana mutu ya tricage tomona yango leri kombo ye nani leri papa Etienne Tshisekedi ah soko se repose en paix o comprendre lera papa Tshisekedi Mais malgre tout asengaki ke basala eloko moko boye po ye aluka poste mais poste oyo ye alukaki papa Tshisekedi na aboyaki abi pouvoir. Eza gateau na sani ya mbele te obanda kokabula yango lokola gateau na sani ya mbele, eh, gateau ya anniversaire okabula yango. Yango papa aboyaki. Yango tozo doute ni makasi. Doute eyali. Doute eyali. Po toyebi makambo ya mboka oyo. Mais Samy Badibanga pe apostulaki. Ah, moto ya trahison. Oh. Otrahir na vieux. Vieux, oh vieux biso toyebi. Babeta biso mabanga awa, awa. Omoni awa? Basoda des pe balanda biso awa. Awa awa, awa awa. Oseka yo oza opposant kala. Oh. Bona opposant lokuta. Awa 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 na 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 UDPS awa. Mais nga na moto ya MLC, na moto ya UDPS te. Bongo moto ya wapi? Te, nawutaki na UDPS. Oke na MLC. Nake na MLC. Sikoyo oza pa Kamere. Epa Kamere ngai Nzambe alimbisa yo. Sikoyo oza wapi? Naza epa ya Jean Pierre Gombo. Merci beaucoup machine à voter oboyi yango eza machine. Na boy banda lelo ti lobi tolingi yango te. Tokoorganize ba élection ndeni bino pe bozo. Na ba papier te tovotaka na ba bon ba papa na bi ba mama na biso oyo ya ba camponaise oyo ba na plus fort na ba mboka suko eza ba 10 maisons. Est-ce que bakoka ko voter na machine wana? Bayebi kobeta ordinateur? Ba mama wana. Evolution ezokota na suka mboka kuna. Mungu akutu eza na pasi. Mafuta ya huile na pasi. Tala papa tika tika tozo souffrir biso ba congolais tika na souffrance tozala yango ebongo na education nde tokozwa. Bino nde bato ya opposition bondimaka na bino bato te. Tondima bato te eloko nini basaleli biso tala presse gambela yango oyo ah ndeko na ngai mama choko depuis aloba tolandaki bango kuna baye basali kaka batiki ah tika baje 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 bongo sikoyo nde baboya candidature ya Jean Pierre Bemba soki euh, ekosimba te kobonga Felix mpe babi mokanda eh! wana kutu nde babebisi masolo babebisi wana baboma biso nyonso na Congo oh. Botikala na Congo yango lokola bolingi yango mingi bobomba biso. Mais boluka candidat ya bien akende. Ba candidat ya bien bango wana biso olingi. Donc eza so ba voter bino mboka ebongi. Te so ba voter bango tozwa mwa amélioration. Nazokosa te wana eza verite. Ebongo Congo eza moke? Na nayebi soki Congo ya moke. Na ntango mobutu toyaki na commune de province 11 lelo bango babakisi bakisi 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 toyebi te eza ndenge nini evolution mpe eza te bakisi te bakati kati kaka base ba dénomination ba territorial wana bakati hein? Bon neti nga nayebi na nga te so na moto ya province nini mais nayebi kaka na équatorien sous région mongala soki oza opposant mo ignorant Te na ignorant te nao loba po omoni ndenge bango ba kaboli yango nga na yebi te na kweyi wapi po nga na moto ya sous region mongala naza libinza moto ya makanza municipe na nga bomongo sikoyo na yebi te na kweyi wapi sikoyo bakoyebisa nga mokolo nini omoni nde batie trouble na moto ya ba congolais. Mais sikoyo euh, tozosisa na biso na yo olobi nini mpona baélection oyo ya décembre mpo na yo ozomona ekozala to ezala te mpo na nga ndenge nazomona mpo na machine à voter lokola toboyi communauté internationale eboyi biso mpe toboyi biso tino banda koboya yango liboso mpo toyebi ya tricage bokomaka odiembela communauté internationale c'est un pays souverain papa pays souverain osalaka ata osalaka pays souverain bon biso awa tosalaka ata tonga pamba papa makambo boloba boyeba yango boyebi yango ah donc so naoloba na oyeba te bango mona conscience na bango bakokosa mokili mais bongo na oyo eza na conscience na yo okokosa yango te Hein? Pour légiférer sur la quantité de chacun, l'acquis des droits peut faire ce qu'il lui convient. Moi, je ne suis qu'un peuple, un peuple qui ne doit que poser euh, son acte de, de vote, c'est tout. Ça, ça ne revient pas. Non, ce n'est pas, ce n'est pas le monopole. Non, non, je vais vous dire quelque chose. Nous devons mettre les choses à leur place. Ok? Laissez l'affaire de légifère aux légifères. Ce sont à eux qui savent comment ils ont posé leur candidature. Quelles sont, moi, je ne connais même pas tout. Toi, tu connais toutes les conditions. Tu connais toutes les conditions. Alors, si lui a senti que dans ces conditions, qu'il est capable, on passe aux élections, on verra qui passera, c'est tout. Tout. Que dites-vous par rapport euh, aux opposants qui sont allés à l'ordre dispersé, qui n'ont pas un candidat unique Oh, écoute, si ces opposants qui, qui savaient qu'ils devaient présenter seul candidat, mais pourquoi sont-ils partis à l'ordre dispersé C'est à eux d'en juger, ce sont qui, qui, ce sont, qui sont des politiciens. Mais c'est pas, je ne pense pas que c'est un monopole réservé au peuple. Disons-nous quand même la vérité en face. Tout, tout le monde parle au sujet du peuple. Ok Tout le monde dit que moi je serai pour le peuple. Est-ce que le peuple a légué un candidat Non, c'est eux qui parlent pour le peuple. Alors, c'est comme ça que je vous ai dit que toute personne qui s'est sentie capable avec les conditions qu'ils ont demandées, qu'eux-mêmes ont posées dans toutes les réunions qu'ils ont faites dans leur consensus, c'est une affaire aux politiciens. Ça ne révèle pas le monopole du peuple. Et quelle lecture avez-vous fait par rapport à la machine à voter La machine à voter, ah, écoutez, c'est quand on parle de la machine à voter, je crois que ce, ce n'est qu'un ordinateur, ok Pour que ça aille mieux par rapport euh, à l'année 2011, mais qu'on mette les, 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 euh, les techniciens, ceux qui ont fait l'ISIPA, sont des informaticiens. Ils savent si vite manier cet euh, appareil. Quand la machine, ce n'est qu'un ordinateur, ce n'est pas une autre chose. Quand on me met, par exemple, moi qui suis néophyte ou qui est ignare dans cette situation, je peux me faire une heure du temps pour taper jusqu'à le nom d'une personne. Mais quand on me place là-bas, non pas qu'on place par parrainage, non parce que l'enfant d'un tel, d'un tel, seul, mais qu'on place là-bas uniquement les informaticiens. Alors ça va couler, ça va partir. Par rapport à candidature ya Jean-Pierre Bemba, babi asali une année te na mboka, moyen apparemment candidature ne eza rejeté. Mpo na nini biso population tolingi ye batika kosala bongo batia ye ndenge batie bato nyonso tu eh. Est-ce que ndenge opposition bake na bazokende élection à l'ordre dispersé boye ezomona ndenge opposition bakoganye na bango élection te bakoka te mpo na population elingi Jean Pierre Mbemba bongo mpo na machine à voter ba Jean Pierre Bemba bato ya majorité bato ya opposition babi eza machine à voler eza machine à voter te eza triche bon mpo na population tolingi ma machine wana baluka méthode nini oyo tokoki kovote mpo na yango soki babo machine kovota kala ezalaki sur place na bapapier bokotisi na nini na machine te tolinga Jean Pierre Mbemba mpo na kimia na biso na Congo. Bonjour papa. Bonjour, bonjour. Et papa, euh, euh, on parle des élections en RDC. Dites-nous un peu. Pour nous, élection, ils en ont en décembre. L'élection, toza d'accord que l'élection ezala. Mais yo moko omoni déjà liste provisoire ya pamba mbutu mbutu ebandi. Oh tricherie, oh balongola Félix, oh balongola Jean-Pierre Bemba. Bongo ntango tokokoma sikoyo na publication ya résultat ekozala ndenge nini? Papa, mais bacongolais baza ebele soki deux personnes baza en règle te na loi bakolongola bango pour que bato mosusu bazala baza éligible te. Papa, nazonga nanu na nsima. L'actuel vice vice-président ya CENI, Basengezi. Mais c'était un Rwandais, moi je connais ce type. Ntango ayaki, mais il fit moto ya RCD Goma. Ntango ayaki, ngai naza na ndako na galerie présidentielle. Ayaka pa na ngai ke napesa ye ndako afutela comme bureau ya RCD na galerie présidentielle. Soki akomona nga na image akose souvenir na elongi na ngai nafinga ye ngabi nakopesa ndako na ngai na Rwandais te. Comment lelo il se retrouve na institution monene lokola CENI vice-président. Mais baza ebele ezala na armée bazali problème te papa eza likambo ya kotanga banationalité ya bato te tozongi na makambo ya élection mpo na yo ozomona ndenge nini ekozala te ekozala te Mais soki balongoli Jean-Pierre Bemba, soki balongoli Félix Tshisekedi, élection eza te. Mais ata batiki bango, est-ce que bakoganye mpo bazokende opposition eza na l'ordre dispersé? Papa, il y a déjà unité ya opposition ezali. Toza na elikya ke na suka tokoyokana, tokobimisa candidat unique. Vital Kamerhe mpo na ngai oyo wana kotika kotangela nga kombo wana parce que soki lelo ba données eza fauché, c'est à partir de Vital Kamerhe. Bongo Sami Badibanga. Oh, Sami Badibanga wana vagabond politique. Eh? Ndenge alongwe epai na biso bapeshe ye ko ye na na Bruno Tshibala, n'en parlons même pas. Machine à voler oh, wana toyebi yango te mpo na biso ezali te mpe ekozala te, tokovote na papier. Mais jour élection oyo bango bazokanisa ke mpo na liste provisoire bazotiela biso bapolisier na banzela nzela partout. Mokolo wana tokolala te, le même jour oyo tokosala élection, le même jour chaque bureau il faut résultat ebima, toyeba ba PV tozala nango, tosigne qui a gagné. Tokotikela bango nzela te ya turo. Soki totikelaki bango na 2006 na 2011 oyo bayibaki victoire na biso ya UDPS ya turo, tokotikela bango nzela te, tokotikela bango te. Okoloba nini par rapport à baélection? Mpona baélection, biso tozotala bango lelo babimisa lokola bango balingi basakana na moto. So mwana moke azosakana na allumette, tika ye, ntango akozika ye moko akoyeba. Lelo babimisa liste provisoire, bakomona réaction oyo ekosalama. Non, babimisi te, bozobanga nini? Mais papa, tobanga te ndeni bango moko bazolobaloba. Mutu lokola Atundu, ye azalaki Bozobanga kaka na intimidation ya pamba. Mutu lokola Atundu azalaki na Mobutu awa. Boyeke candidature na bino eza bien, bobanga te, bozela bokozala na bino. Mais soki omoni ndoki, belela. Soki obeleli te, ndoki akoyamba yo. Donc tobeleli en avance mpo bayeba ke peuple congolais eza aux aguets. Tozozela bango babimisa liste, bakomona oyo réaction ekosalama. Soki Bemba aza te, Félix aza te, bakokima mboko, bakotika biso. Baopposant baza ebele. Batete d'affiche bango mibale wana. Kamerhe te. Oh. Ozoboya mpo na nini? Badibanga te. Oh. Muzitu te. Ye atikala na kafe na ye, akende na Équateur, akende osala kafe na ye. Mokia atika politique na bapoliticien. Ye aza politicien te. Papa, soki olobalobaka ke oh, nazoteka bombo, nazoteka bombo wana, oza vendeur. Ye aza moto ya kafe, azonga na Équateur, akende osala bilanga ya kafe, atika politique na bapoliticien. Merci papa. Ouais. Bana maïta, bana maïta,